Losako na bino banso oyo bokolanda lolaka ya bomba lokole ekambamaka na bataillon Mbuza Mabe toyawa mpona kopesa bino basango ya mboka. Ava tobanda topesi bino baso mbote bipai biso bozwami na bandeko oyo basutenaka lolaka ya bomba lokole. Totombeli bino fete lamu oyo ya indépendance malgré mobulu na mboka tozali ko continuer toujours ko bunda indépendance quand même tokolonga parce que ezali mboka na biso. Tobosani te mapinga na biso oyo bazali kote ya Monyele kuna, ezala kote ya Nord Kivu, kote ya Sud Kivu oyo bazali kobeta monguna po ete ata eteni moko ya mabe na biso ekoka kokenda te. Totombeli bango longonya mingi na mosala monene bazali kosala lelo ezali mokolo ya indépendance balingaki bazala na biso na kati ya ba province nyonso po ete bakwa kosala défilé na bango parce que ezali mokolo na bango me mboka ebengi bango parce que ezali mosala oyo tolapanda mpona ekolo makila na biso mpona ekolo yango bazali kuna po ete bakoka kobatela mabele na biso. Bandeko babolingo na kokenda mosika mingi te nakanisi bino banso boyebi situation oyo tozali nango na kati ya mboka na biso epi na actualité utaki koleka semaine eleki awa epai nini bayaki koakite Vital Kamerhe oyo adetournaki mbongo ya république. Yango tosengi na bino bokoka kotia mato ebolanda ye parce que toyebi bato banso balandaki ye bamakambo oyo il faut kozongisaka yango po ete bana mboka bakoka koyokaka mpe bazala fixe bato nini tozali na bango na kati ya mboka na biso. Donc bolanda epi na nsima lolaka ya bomba lokole kokota tokomante mpe tokanga émission bolanda. Il est temps de renforcer les partenariats politiques et se mettre au service du peuple. L'émotion des retrouvailles, et puis je dis que Dieu est grand. Tant que tu crois, tu as la foi en Dieu, tout est possible. Et c'était aussi la joie de retrouver un partenaire politique. Ce sont là les premiers mots. Quelle que soit l'épreuve qu'on endure, cette épreuve doit être en dessous de ce qu'on est déterminé à donner à la nation, à la patrie, à la communauté. C'est en cela que nous allons gagner. Si chacun de nous, il y a rares qui n'ont pas connu d'épreuves dans leur vie, ils doivent minimiser ces épreuves-là et dire ce que j'ai à donner à la patrie est bien au-dessus d'épreuves endurées. Pour moi, j'ai appris beaucoup de choses en prison. La patience, la résilience. J'ai appris comment renforcer la foi en Dieu. Donc ce qui se passe à l'Est, nous laisse tous sans voix. Et chaque Congolais digne de ce nom ne peut que répondre à l'appel qui avait été lancé par le gouvernement, par le président de la République, que chacun de nous puisse œuvrer pour que la paix revienne dans notre pays. Et ce ne sont pas des ressources intellectuelles, ce n'est pas la sagesse, ce ne sont pas ces ressources-là qui manquent, mais nous devons revisiter notre outil de défense, le renforcer pour que nous puissions gagner des guerres. Mais il n'y a pas que l'option militaire, il y a l'option diplomatique, il y a les côtés humanitaires. Pendant que nous parlons, il y a les gens qui sont en train de dormir à la belle étoile. Il ne faut pas que la question de M23 nous fasse oublier que quand nous avons pris le pouvoir, avec le président Tshisekedi en tête, le problème que nous devrions résoudre, c'était le problème de Beni avec les ADF Nalou, les Codeco en Ituri. Est-ce que le M23 n'est pas une diversion pour nous faire perdre de ces challenges que nous avions déjà presque gagnés? Et c'est dit. Matondo na bino banso nakanisi ke bino banso bolandi Vital Kamerhe ye asalaka lokola aza mayele koleka bakongolais banso. Mais Vital Kamerhe abosani ke mboka ya bato ezali mboka ya bato. Vital Kamerhe akose permettre po ete akoka ko blâmer bato alobi bato mosusu
bazali kolala na ba Belle Étoile. Vital Kamerhe azalaki na prison te. Makambo ya azali koloba eza makambo ya lokuta parce que bino banso boyebi ete ba Rwandais musana bango obwenge. Belle Étoile oyo azali kolobela na yango oyo ye moko azali kolala na Belle Étoile. Aza kokosa bana mboka alobi o azalaka na prison. Vital Kamerhe abimi na prison po bana mboka bayeba alakisa ba image epai nini azalaki kolala kuna na prison ya kokozanga telefone te. Pona nini alakisi ba image te oyo azalaki na kati ya prison. Pe alobi que en tant que tu crois et t'as la foi makambo nyonso ekoleka na ndenge elongo bani. C'est-à-dire que Vital Kamerhe ayebaki makambo ya sali. Eloko tozali kosenga na bana mboka tozala prudent. Tozala prudent parce que bato oyo bakota na mboka na biso bazali trop risé. Vital Kamerhe azali kokanisa que plateforme na bango oyo basalaki bango en collaboration avec Hippolyte Kanambe que ye na 2023 il faut azala président de la République na kati ya mboka na biso. Donc mboka na biso ekomi lokola oyo babengaka yango likelemba. Soko yo ozwi lelo lobi ekoyanga na kozwa lobi mosusu moto mosusu akozwa. Tala ndenge ba Rwandais bazali kozwa mboka na biso. Cash ezali émanation ya Hippolyte Kanambe ye moto asalaki Cash. Nakanisi bino banso bolandaki Chirombo tango azalaki koloba alobi bato oyo bazali ko tianga bakal. Bandani yango bazali ko tia bakal, ce sont des Rwandais oyo baza na kati ya mboka na biso bato lokwa ba Vital Kamerhe. Vital Kamerhe alobi makambo ebele awa. Vital Kamerhe atikali ata koloba moko teke po akondane makambo ezali koleka na kati ya este aza kolobela situation politique. Soko yoki politique ebimi na monoko, c'est-à-dire que dialogue ezali na sima. Vital Kamerhe makambo ekosimbaka lisusu te. Bato oyo bazali kokufa kote ya Nord Kivu kuna, yo olobaka kozali moto ya kuna. Ça fait combien des années bandeko na biso côté ya Nord Kivu bazali kokufa, mais yo ozali moto ya kuna. Yo kandenge alobi makambo ya M23. Alobi makambo ya M23 basi basilisaka yango. Mais pourquoi M23 ebimi lisusu? Pona ko accompagner na kati ya élection oyo ya 2023. Vital Kamerhe na kalisi kokuta na mokuwa mbalo parce que tosi toyebi ma manœuvre na bino nyonso oyo bozali kosala na kati ya mboka na biso. Bozala quand même respect, bozala quand même na moi respect na bato bayambaki bino. Soki tolobi awa bato yo bayebaka makambo ya mboka ndenge elekaka te bakoloba omoni bazoloba biloba loba bayebi kuta eloko moko te. Bokende kotuna Valentin Mobaki makambo ya Vital Kamerhe oyo amonaka yango na Rwanda. Otuna Valentin Mobaki azali wana nano akufi te. Bino bozali kosakana na mboka. Congo ezali mboka sacré. Congo ezali mboka hospitalier oyo eyambaka moto nyonso. Mais tango bokoti na mboka na biso na loma po ete bobanda kobomaka ba Congolais, koyiba mbongo ya ba Congolais parce que bino nde bato boyaki na makambo ya AFDER na soutien ya ancien président ya États-Unis Bill Clinton, boye wana bozali kogangela ba Congolais. Et puis boko kokosa ba Américain bolobi o ba Congolais basokipaka na mboka na bango te, mosala na bango miziki, mosala na bango basi, mosala na bango komela masanga. Nani yango aleki Rwandais pona komela masanga na kati Afrique? Rwandais aza mulangwa moko kosakana te. Vital Kamerhe keba. Parce que yo kotaki na prison, mais ozalaki non na prison te toyebi yango. Soki oza na tembe tokobimisa ba image oyo yo ozalaki kolala na ndako na yo. Ozomela tina tongo bien ozalaki na yo bien. Mais kokosa ba Congolais te que voilà ti en durée de souffrance na prison. Lo kuta na yo. Ozalaki na Belle Étoile oyo utaki koloba yango. Yango tozali kosenga na bakonzi oyo bazali na kati ya mboka.
Vital Kamerhe abimi pamba te. Toyebi que malembe tokobimisa ba Rwandais nyonso oyo bazali na kati ya mboka na biso, mais pas avec la violence. Toko utiliser violence te. Bango moko bakokima parce que mosala ezali kosalema côté ya Moniere kuna, ezali kolakisa tout simplement que Congolais asi atelemi. MONUSCO akotaki na mboka na biso, ayaki wana po ete aya kotia pe. Tala makambo MONUSCO azali kosala. Et puis ba militaire nyonso ya MONUSCO okokuta kuna ba Tanzanien, ba Burundais, ba Kenyien, ba Ugandais na bato oyo ba Rwandais. Bango bato bazali ba soda ya MONUSCO na kati ya este kuna. Banguna na biso kasi bakosala eloko nini. Tala sikoyo bana mboka batelemi. Vital Kamerhe, il faut quand même soko zalaki moto oza na respect na kati ya mboka oyo yamba yo. Tango bayambaki yo na présidence de la République, tango salaki déclaration na yo, il fallait quand même soutenir mapinga oyo. Parce que tango bino bozalaki eloko moko ezali kosalema te. Yo bimi wana po ete oya ko se préparer ndenge nini okoya kokota poluka poste ya premier ministre. Yo botama premier ministre te. Bato ebele bazali compétent oyo bazali kosala na Félix Tshilombo bakoki pe kokamba poste wana ya premier ministre kutu koleka yo. Kongola azazo bate obino bokanisaka. Nakanisi ke makambo oyo ebandi kokenda na suka Vital Kamerhe. Yo bimi ozali kogangela bato tusa ozoloba makambo ya Nzambe, nayebi te soki bato yango bazalaka ndenge nini, soki Nzambe yango pe abomaka bato. Vital Kamerhe Nzambe alingai koboma yo. Parce que makambo nyonso ozali koloba oza kobimisa yango na monoko na yo ezali lokuta. Makambo nyonso oyo ozali kobimisa ezali makambo lokuta. Mais tango yo oke na prison, nakanisi ke Félix Tshilombo na bandeko mosusu basanganaki basali union sacrée. Yango wana ezali kobota mbuma na tango na bino recrutement ya ba militaire ezalaki te. Kaka basoda na bino ya ba M23, kaka basoda na bino ya ADF ya ADF nalu bazali kokota na mboka na biso na koboma ba Congolais. Yo zali moto ya kuna olobaki eloko nini? Osalaki nini? Soko tolingi toloba wa balobi o ba Congolais bazali ba xénophobe. Vital Kamerhe yo yebi koto uta. Yo lobaka Kinyarwanda très bien. Mais Kinyarwanda ngo yekola ngo wapi? Bon, okoki pe koloba Kinyarwanda, c'est-à-dire que ozalaki pe na yo kuna. Mais botika ba Congolais tranquille. Botika biso to bunda po ete to kwa kobongisa mboka na biso. Bofandi wana pendant 25 ans Vital Kamerhe bosali eloko moko te. D'ailleurs boyaki po ete bosala pe eloko moko te, musala bino boyaki ezalaki inikama pa boboto na biso mboka. Nde yango babimisio okomi biloba meme ko condamner makambo eza koleka na est kuna yo loba kozali moto ya Kivu kuna baza ko boma bato na Kivu. Yo ozali ata ko condamner to za ko lukande ezali situation politique, c'est-à-dire que ba négociation. Lokuta na ba négociation kozala lisusu te. Toko beta munguna ti toko libérer mboka na biso po ete mboka na biso wakozwa kimia. Yango tozali kosenga na bakonjo bazali kuna. En tout cas, bosala très attention, bokeba bo introduire loup dans la bergerie. Boyebi loup soko akoti na bergerie ndenga sala garage. Na kanda oya zana yango. Parce que la kisi kanda na ye alobi bato mosusu bazali kola na Belle Étoile. Vital Kamerhe aibi mbongo ebele ya bana mboka oyo ba mama na biso babimaka na tongo kosomba ba mapa kotia yango na mutu na bandunda selema basombaka e kobimisa ba million na ba million. Vital Kamerhe azwi yango akboli yango. Vital Kamerhe toza koyebisa yo keba poste ya premier ministre oyo ozali koluka obotama premier ministre te. Akoro basalaka akoro esilaka. Ezalaka te kakoro bino ya ba Rwandais ezalaka obligatoire. Nakanisi ke bakoro yango babandi kolongola moko tokotika bino mutakala po boyeba kote oboutaki. Pona sukisa
na kolobela mwa makambo moke makambo ya baélection parce que tozalaka na droit mpe te mpo na kolobela makambo ya baélection parce que biso tovotaka te mais ezali mboka na biso ata biso tovotaka te mais bato bazali kuna bazali bacongolais na kati ya baélection oyo ezali koya tozali koyebisa bino ke ezali na deux camps ka ya liboso oyo ya Félix Tshilombo na ka ya liboso ya Félix Tshilombo okokuta kuna babemba bamboso baedi kapende bakiangana o ndeko na biso ya kimbangu epi na suka okoka kokuta moto okameleyo oyo tobengi Vital Kamerhe azali toujours kosakroche po etako kotia mobulu na kati ya bergerie na kao ya mibale ezali ka ya Hippolyte Kanambe alias Kabila oyo asalaki 18 ans na kati ya pouvoir asalaki eloko moko te mosala na ye kaka koboma bakongolais kuna okokuta bato lokola Frigore Ambongo okokuta Moïse Katumbi okokuta Martin Fayulu pe okokuta Mozito na mwasi ya Kabila oyo tobengi Olivier Lembe bandeko nakanisi ke bato oyo bazolinga koyoka te Moïse Katumbi na ba Fayulu na ba Hippolyte Kanambe nakanisi ke bino bozali koyoka te mboka oyo ekopanzanaka lisusu te parce que bakongolais basi basufri mingi na makambo na bino ya lokuta oyo ya politiki bozali kosala mosala na bino po ete boliaka mbongo ya mboka bana mboka bakufaka nzala pe bazali koboma bango mikolo miso biloko oyo ekosila tokomi pene po esila quelque part tokolongola Mozito parce que Mozito aye komona ke akoti na ka oyo ya bato oyo balingi bapanza Congo Mozito azali congolais 100%. Mozito asalaki na bato wana ayebi bango. Yango bomoni Mozito aponyoki ba kote ya ka oyo ya Kabila yepe aza ko se positionner po ete akwa kozala pe candidat na ba élection ezali koya soki ba élection ko salema parce que tozali na mobulu monene tozali koluka organiser armée na biso po mboka ezala na sécurité na défense ya makasi po ete bato lokwa ba Rwanda na ba Uganda bakwa kosakana na biso lisusu te. Na kozongela mbongo lidere ya mbongo omoni makambo Mobutu azalaka kosala bino obolobaki o Mobutu azali dictateur bino moko bazali kolukola Mobutu makambo yo ozali sango asalaka politique te sango azali wana pona kobatela milimu pe kotea liloba ya Nzambe yo wana okei kosangana na Kabila ambongo toyebi te soki eloko nini ezali kosala bino kolege na yo oyo bateka mboka oyo pa boma anuarite ye pa azalaki kaka ndenge oza kosala wasali makele bandi kofinga Kabila ye wana kendeke pa Kabila alei ye yo lokolo olingi kokenda lisusu kuna yebaka ke yo moko ozali koprepare cercueil na yo parce que mosala na yo yango wana te mosala na yo ezali koteya bato makambo ya Nzambe na kati ya mboka na biso mais yo préféré okoma politicien mais zala kaka candidat na élection présidentielle ya mbongo yango tozali kosenga na groupe oyo ya kaya Félix Tshilombo bokeba na bato oyo bazolinga kopanzela biso mboka bobongisa armée bo recruter makasi po ete mboka na biso ekoka kozala na armée républicain oyo ya makasi po bato lokola ba oyo ba Kamerhe ba Hippolyte Kanambe ba Moïse Katumbi na ba Fayulu batika ko nyokola mboka na biso parce que bayebi ke toza na armée ya makasi te mais tala siko armée ndenge bandi kokoma ata ba MONUSCO bango mo bandi kobanga yango tosengi na bato banso ozala sima ya mapinga na biso ba élection ou ba élection te to bongisana na mboka na biso to sukola mboka na biso to lave ba effrité nyonso o bazali na kati ya armée na biso po ete to wakozwa kimia po armée na biso etelema nani azali kosakana na armée na biso na kati ya deuxième république moto moko te Afrique mobimbe yebi armée na biso
yango wana ebandi kozwa ela malembe me bato lokola bakamere bakoya mpo bakotia distraction bokeba na kamere. Premier ministre ezali kaka kamere te, premier ministre bapona teke kaka kamere ye moto akozwa eloko wana. Bato bazali ebele na union sacrée bazali capable même koleka kamere na mayele. Donc tozali kosenga na bandeko banso bo surveiller makambo oyo tolingi lisusu mobulu te ya bato oyo basi banyokoli biso pendant 25 babomi 20 millions de Congolais. Yango totiki bino ezalaki toujours laka ya bomba lokole bokotaka bosabone bopartager awa nde bozwaka basango na ndenge elongo bani mato na bino banso. Merci pe fete ya lamu.